concentre tout le lundi matin et l'aviso. Corobaite, Jambé à l'obi, Jambé à l'obi, Jambé à l'obi. Yéka kande to Rolanda. Pambate, et beko et zopek samakambo et belé. Ten Jambé pe mona kete, biloko mususu a salaki yango na maloba. Yango a lobi ete, kosali la banzambe mususu te. Ye a salaki yango na maloba. Entango ezali ke ye a zali. Okote na makambo mususu a tie yo mokongo. Yo, Rubenga, y'a réponse aux alités. Pambate déjà mi beko aux aliwana. Denge batange la rabisoke, tata ya Abraham, tela. Ya rosala bikeko, sambe la bikeko. Abraham a talike, oh yon zambe, tata zo sala, ouais, on a dans zambe wana. Si quoi, du Kinzambé. Moi, et puis, Abraham a fouka ma sambé. Sanza, et puis, Abraham a fouka ma sambé. Zambé, et puis, oh, il y a un salaki na maloba, et ça, il y a été. N'a si quoi, on a un zakolo misayo, parce que Abraham a louka Kinzambé n'a dengue ni on. Si quoi, va sali alliance, va soluer naïe. Mote manande ekitaki. Yango tolobi ke, biloko mosusu tosambelaka ye asalaki yango na maloba. Eza na bato basambelaka ange. Ya solo bia lokuta. Ke na bengi Nzambe te, ye alobi, ngai te. Mingi. Bazo sambela na ndenge na bango. Kasi ozo talake, na programme ya Tata Nzambe eza bongo te. Wana nde obuki mobeko. Matei na biso ya lelo, ye moko ya lobaki ete mosusu na salaki yango na maloba. Alobi likambo esalami. Papa mfuma longo aza kotambola mingi. Mboka moko akendaki bato baye kotala ye. O biso pe toza na Jezi. Yo soko na Jezi, biso pe toza na Jezi. Papa alobi likambo te tovanda tosolola. O siko biso toliko benga Jezi oyo ya biso aya. Esika o tozali. Papa alobi eloko te, alobi kaka bobenga ye. Ntango abengi Jezi oyo ya bango, bango bamonaki Jezi ye wana ye azokoya, azakoya. Kasi atelemi, kasi yaka te, atelemi, yaka, atelemi. Ye moko Jezi wana alobi, nga naza Jezi penza te, Jezi oyo avandi na bino wana. Mbala moko abungi akei. Elaksi ke, Nzambe asuki asali likambo na ye, Satana pe asalaka oya ye, kombe kama. Tozo tambula zala mayele, plasi nini okendo kokota, plasi nini okokota te. Ponkolo Yesu ya koya kosambi sabato nyonso. Oyo ezali 4e generation, oyo mpe ya suka. Babilembo tozali komona yango. Soki esila na biso boni boni toyebaka pa tozokende nini koya. Makambo mingi tokomona nanu tomoni yango te. Po place likambo ekona kosuka wana nde mama likambo.
o tuzo kundalelo suki babandi ko mona na bazo se croiser na nzela ha tango wana bile akiyo ekoki suki otosa nzambe te makambo mingi ekosala mayipo tuzo kende biso tolandaka ka programe oyo nzambe aza kolakisa biso ndenge mpe tozosala misala ya tata nzambe je elikete tokolonga mpona lelo tosilisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo santa amen.